Pasi ete oyo pasi ye. Soki omeki koloba yango, ebatiki ye na batango badiable nyonso ego yozela kaka ego. Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka. Mboto mabotama bino, mbote na bandeko nyonso balandaka biso awa na République démocratique ya Congo, mbote na bandeko nyonso boyebi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Bandeko na nga, esengo pesa yo motema na ngai soko naze liboso na bino, nayebaka ke naze liboso ya bandeko na ngai, naze kobunda mpo na bandeko na ngai. Uta mwa ntango tomeseni koloba moyindo aze kotambola na kozanga conscience na ye. Yango ntina ya manaka na biso Bayindo Bolamuka, toyaka be koluka kozongisa conscience ya moyindo na nzoto ya moyindo. Moyindo aze kolia na fulu, moyindo aze kolala na fulu. Soko bango balei nzoto ya ngulu, batindeli yo mikwa makoso. Soko bango bakolia nzoto ya dendo, yo batindeli yo bisuka. Toyebi te dendo azalaka na kisuka ya bongo? Point d'interrogation. Lalo moyindo mobola ya yambo, nzoka ye nde afandi na mabele ye etonda nkita. Moyindo azali kosomba na basous-vêtement ya tombola. Soko moto alataki yango, azalaki na makwanza. Soko moto yango abelaki maba, soko moto yango abelaki sokosoko. Cadre quelque part apréféraka basous-vêtement ya tombola mpo ekowumelaka. Tala ntina ya Kimpavita atelemelaki na 1704, tala ntina Fumu Kimbangu atelemelaki na 1921, tala ntina Nesongi ya Nzila baye kokoba misala ya Mfumu Kimbangu na eleko ye be mpo na koluka kozongisa conscience ya moyindo na nzoto ya moyindo. Nakanisi mingi kopesa mbote na ndeko na nga Kadima Mukendi kuna na Dubai. Mbote, kimia ya balongo ezala esika bozali, mosala malamu. Mbote na mama Kaba, mbote na mama na nga Milolo, nasepeli koyoka lisusu mongongo na yo. Mpo nini te ndeko na ngai Arnaud Songe kuna na Manchester, ndeko Mwaila kuna na Munich na Allemagne, kimia ya balongo mpe bankoko ezala likolo na bino. Tokoba mosala ya bayindo, nzela ezali naino molai. Tokolikia tolingaki tosolola na bino bandeko na likambo etali kozanga conscience ya bayindo. Ntango tolobaka moyindo aze ya kokufa, moyindo aze ya kolala, bato baze koloba: "Moi je travaille, moi je mange comme je vais, je m'habille correctement, naze na bachéri lolenge nalingi, naze na mituka, je roule carrosse", ndenge bayilopoto balingi koloba. Kasi tolingaka na manaka ye Bayindo Bolamuka tosombitiniaka makanisi nde tokokóma na esika ya koyeba ete moyindo azali kovivre sans conscience. Bizaleli mibale ya bokeseni oyo ezali kolakisa moto azali na conscience na moto azangi conscience, oyo ezali kolakisa na moto azali na bonzambe na moto azangi bonzambe, oyo ezali kolakisa na moto azali nsomi na moto azali na bowumbu. Moyindo aliaka ingeta. Touti koloba ngo na motu ya manaka na biso. Moto asalaka je cadre, akei kosombela bana na ye carton ya makoso, bana balia. Oyo na eteni mosusu, makoso bilei ya bambwa. Moto azali na misolo, mpo aprouver bato ke azali na misolo, il faut asomba elamba ya 8000 euros. Il faut mwasi soko alingi kobota, akendaka kobota na mikili ya poto. Il faut soki azali koleka na nzela, babelelaka ye prezo. Aze kobwaka misolo. Il faut basi yonso ya balabala akobima na baleki ya basi na ye, baleki ya quartier, baleki ya baninga na ye, mpo yango ezali kosala ke azala moto ya misolo. Moto ya misolo ya baindo baze bato, il faut babwakaka bango na baconcert. Il faut badanseuse baya kopakelaka bango mipende na bilongi, mpo moto ya mbongo azali kolia misolo na ye. Eteyelo epai ya baindo, bato bakei na baniveau avancé, ekumbeli bango belolendo, orgueil mpe kodéconsidérer ya bango bandeko. Baindo ye bazali na misolo, bayebi koinvestir te na misolo na bango. Soko ye akei, bana batikali babola. Projet à long terme, baindo bayebi kosala yango te, mpe bazali na ntina basala yango te. Na bandeko na ngai ya diaspora, mingi bozali na mikili ya Poto, nalingaka mingi kotia bino batémoin, mpo bino nde bozali komona, bino nde bozali komona ezaleli ye loposo mpe mbaze na yango pene na bino. 1000 $ mpa ya moyindo ekopesaka folie. 1000 $ epai ya moyindo ekopesaka folie. Moyindo soki azwi 1000 $ lelo, il faut akota na concert lelo, il faut afanda na bar lelo, il faut azala soko na bato soko zomi, akomelisa masanga, babanda kobwaka epai ya ba DJ. Champagne oyo ezalaka 130 $, abosani kaze kaka na 1000. Soki asombi champagne ya 130, akotikala soko na 870, sans compter oyo akoluka asombela bilamba. Bango bayaka awa babola, bakomaka bamillionnaire, kasi ba 500 000 $ epai ya loposo pembe ezali kobelisa bango folie te. Bakoti na religion kitendi te. Ba 1 million de dollars epai ya loposo pembe esalisi bango folie te. Bamitiki te badanseuse ya mipende libanda baya kotia bango bibelu na elongi. Bamilliard de dollars ya loposo pembe ebimisi bango te na basi ya bandumba, na basi ya quartier, baleki ya basi na bango, non. Mpo nini? Bizaleli ye mibale ya bokeseni. 1000 $ epesi moyindo folie. 1 million de dollars, mondele apemi na kimia, alati Lacoste soko lois na crêpe, azali kotambola, millionnaire en dollars. Bayindo bazalaki kaka na ba 5000 $, bachangeaka lisusu mbongo te. Soko asombi, garde monnaie. Soko asombi, tikala na retour. Mais boyebi ba Bill Gates bazila même bapièce ya bamonnaie, po yebi quelque part akotia yango soko na communication publique to soko na esika moko na entrée ya aéroport, soko wapi. Bino boyebi kuna koleka ngai. Mpo nini nyonso ya mabe kaka epai ya moyindo? Nzoka nde soko ezala lipamboli, moyindo nde ayebi kosambela Biblia koleka baye bakumba. Moyindo nde ayebi kosambela Korani koleka baye bakumba yango. Mais beye nde mokila, beye nde lekindi, beye nde l'échec. Lelo désordre politique na République démocratique ya Congo, désordre politique, gouvernement Sami Badibanga il faut ekweya mpo primature ekenda na rassemblement. Mais gouvernement Sami Badibanga balobi bakodémissionner te. Dialogue, accord na bango nde eza valable, ezobalana na constitution. Nzoka nde soko tozongi na bamanaka yeleka, tozalaki koyebisa bino bapoliticien na biso baze bayibi, baze baescroc. Bapoesie ye bakosalelaka bino ezali lokola mobali azali kolinga kokenda kozwa mwa mwasi mwa goligoso moko, ye akomonaka njonganjinga na bango. Ntango mosusu akodefa sapato na rond-point Ngaba, azwei pantalon soko na Selembao, chemise azwei pa moninga na ye moko na Kitambo, soko akotia kepi wana euti na Bandal. Abimi moto, amipesi lokola mpo aya kolinga nango goligoso na ye. Mais soko nano abongisi elateli ya libanda, mais as'arme mpe moralement, abongisi maloba. Bakutanaki na baninga, oloba na ye ndenge nini, beta eloko oyo, loba na ye oyo, sala ye boye, soko namoni yo te, ngai nakolalaka te. Bakopesana makanisi oyo ekosala moninga na bango akenda etumba kolonga. Oyo mwana mwasi akosimbaka be motu, soko esi andimaki, akweyisamaki, akomi emporté na bolingo. Ntango mobali akomi koya koyebisa ye: "Oyebi ke nalalaki lobi, tomonanaki te, mais na butu naloti yo." Akokoka lisusu te kotuna mobali: "Kasi yo na ebandelo oyebisaki ngai soko omoni ngai to kolalaka te. Boni boni mikolo 2 to 3 ngai nao tomonani te, yo olali mpo olota ngai te?" Ebungi na makanisi mpo esi akomi emporté na bolingo. Lobi nsima ya lobi dimi aye kodécouvrir: "Nasalaki mbeba." Mobali ya kolalaka na carton, irresponsable, akotunaka moteke epai ya baboti. Bandeko balanga nzembo, ndeko na ngai Rodi ya Misi, napesi mbote esika azali, aloba ekomaka mpasi na ntango ya kokanisa. Mais lolenge moko na bapolitike, bakotaka baniongo, basalaka accord, balakilaki bato: "Soko nakomi na pouvoir, ngai nakosalela bino eloko boye. Soko nakomi boye, bopesa ngai misolo, bokoexploite eloko boye, bokozwa autant de pourcent, bokosala boye", en ignorant ke eze bomengo ya bana ya mboka, azali na compte à rendre na peuple na ye. Akokenda asigne baaccord, asigne babiloko akokaki kosigne te, rien que mpo ye angwanzama. Akoutilize maloba sukali na bana ya mboka wana. Esi ye azwei baaccord, ye azwei déjà misolo, soko bato mosusu bafinance ba ye, akozongisa mbongo soko na ba 300%, ba 400%. Ntango akoya epai na bino peuple, azekolaka bino likolo na se, azekolaka bino autoroute, azekolaka bino nyonso à la seconde, on dirait na bâton magique nde ekotransforme mboka mpe bomoi na bino population. Ntango akongwanzama, il faut honorer baengagement. Bato ye bapesaki ye misolo oyo, basusu akozongisa na 400%, 500%. Soko moto ya mandoki, bato bapesaki ye mandoki, bato bazalaki kolakisa ye nzela, azali na compte à rendre. Il faut finalement, nani akofutaka masumu? Ezo peuple akomi koregretter: "Soko nayebaka." Ingeta, ekomi mpasi na ntango ya kokanisa. Epai ya loposo pembe ezali kotambola lolenge mosusu, epai na biso bayindo ezali kotambola lolenge mosusu. Mpo nini? Système ezali mabe. Loposo pembe imposa système mobimba mpo na Afrika oyo ekotikaka biso ntango nyonso na bowumbu mpo na libela na libela. Epai na bango. Soko etablissement esika moko, soko boutique moko etekeli mineur cigarette, baretire ye permis. Soko registre, azali moto ya registre de commerce, baretire yango. Ekosala bamineur bazali protege. Meme azali na boyauli na bomwana na ye, aluka komela likaya, azali na esika asomba yango te, mpo moto nyonso azali kobanga soko na kotekela ye likaya, ngai nakozwa mbano na ngai liboso ya leta. Awa epai na biso, inconscience yango eloko tolingi tolobela lelo. Inconscience, bisika nyonso ezalaki bacabine téléphonique publique oyo biso tokóma kotia na bacoin na biso awa na République démocratique ya Congo, ebakisi na zododo, ebakisi na tumbako ya zolo, ebakisi na makaya manti, malafu mapapier, likaya bangi oyo okoleka kokuta couche yonso esangani wana. Na policier azali komela bangi wana, na militaire azali komela bangi wana, bazali komela na bamineur. Bongo soko policier azali na eloko te, mwana oyo akosomba bangi wana azali na 14 15 ans, mais azali na mwa misolo, akosomba bangi, asombi mwa mabanga ya zododo, bakaboli yango ndambo ndambo. Agent de l'ordre soi-disant akomi agent de désordre. Ingeta, inconscience epai ya bayindo ezali na couche yonso, banda na professeur, soko enseignant yi azali kotangisa, ezala na primaire, ezala na inconscient. Tokei na baautorité militaire, bainconscient. Tokei na baautorité soko politique, administrative, bainconscient, bainconscient. Epai ya loposo pembe, moto azali kosenga pouvoir, azali kobunda kokamba mboka na ambition, na objectivité: nakoma mpo nasala eloko moko songolo mpo na peuple. C'est différent. Awa epai na biso, moto azali kokoma koluka kokoma mokonzi mpo azali deja na mapango mibale misato asibla, il faut abotolo yango, mpo azali na mwasi moko alingaka ye na mpiaka, mwasi wana rejetaka ye, ye faut approuve ye akomi moto ya misolo, mpo mama bokilo moko aboyaka ye abala mwasi na ye, mwana na ye, soko akomi na bokonzi, akokenda kolekisela ye cortège ya mituka mpo approuve ye. Sans ambition. E lelo génération ye ekomi kozwa conscience, mpo ezali génération Fumu Kimbangu alakaka. Bandeko, tokendaka malembe, nalingaka tokendeke malembe. Botalaka biso na miso ya kopakola lange te, bolatisa biso coloration te. Oyo tokolobaka, oyo tokosalaka, ezali te mpona kohumilier bino. Bandeko, ntango tozali koloba makambo, eze koleka epai na bino na diaspora. Ntango tolobi bazali kosalisa bandeko na biso misala mabe, ezali kotyola te. Lelo toyebi na misala bozali kosala, bozali kobokolela yango mabota awa, bozali kosunga na yango ebele ya bato. Kasi toyebi ke lokola bozangi spiritualité, bokokoka te kocontrôler kozala na bino bo elongo bani. Tala ntina ya manaka na biso bayindo bolamuka. Tokoyaka be epai na bino koluka kozongisa conscience na bino, kointerpeller bino. Osalaka eloko ye koyebaka te, bazongisa bino makanisi, baloba te: "Ndeko, tala, tala te, ndeko, zongisa, zongisa." Eza te mpo na komanquer bino du respect, eza te mpo na kozokisa mitema na bino, kasi eza par rapport ya bolingo ya loposo na biso, par rapport ya bolingo ya bino bandeko ya biso. Faut tolamusa bino makanisi. Conscience ya génération ya lelo elakemaki na Fumu Kimbangu. Lelenge tozalaki koloba, Fumu Kimbangu alobaki: "Na ekeke ya mine nde na kosala lisusu makasi koleka." Mpe loposo pembe ye kocomprendre baye bakendeke vers les années 70, 75 ete ba 95 na mikili ya poto. Mingi bakanisaki kozala bafuaku mputu. Mingi mpe ezalaki soko balingi bayawa bazonga na Afrique. Ndenge bino bolobelaka tozozonga Afrique. Akoti ndako atii choko na mwa lombango, atakata ngalangalangala na mwa lombango mpenza. Akosomba soko babage mine na loboko ya mwasi, babage mine na loboko ya mobali. Abosani ke kuna bokolata mingi manteau mpo na hiver. Aze koya esika ya moi, akumbi na bamanteau, bablouson, basapato ya minene, bapantalo ya minene mingi. Mpe à l'époque wana pantalo ezali kolatama likolo ya motema jika. Ntango ayei, basi yonso ya Kinshasa, lokola mpe basi yango bazali bamadiaba, bazali komona moto auti poto, auti franchement epai ya Nzambe, abetela bango masolo ya baangelu, ndenge nini atiki Noe kuna, Noe akomi na bana boni, Abraham abota bana boni. Basi bazali kopoto mbango nsima na ye. Ebele batika basi na mabumu, bakenda mpo bazonga te. Baye wana bazalaki koya, ntango mosusu baboti batekaka lopango mpo ya kenda. Me ntango ayei, ata terrain, mabele ya pamba asombi te, ata WC ya dala asaliseli baboti te. Kasi moto wana azali na bilamba ya ba 6000 $, azali na ba Weston, ba shorts ya ba 5000 $ na nzoto. Rien que kolata na ye ya mokolo akitaki mpo aprouver, mpo basentir, ntango mosusu alataki 21 000 euro to dollar. Me ntango mosusu akomeli epai ya Pure Vie, ntango mosusu mpe akomi na flat, me atiki libota na ye na mikakatano. Bato ye na kotuna te bozali kosala nini kuna. Oh, bakayua tozobose baterme ye bino boyebi. Vie nga nazobunda na ya kuna. Oui, petit, faut bunda awa. Bakini bozovivre te, hein? Donc mikili eza paradis, hein? Donc tout y est. Donc soko ye dans un clin d'œil, ozomona nga ndenge bapetit chéri baze kolanda ingeta. Babombi kezali na processus mobimba ya kobwaka ngunda. Fo kenda kokosela mboka na yo makambo. Bato ebele bazali na mikili ya poto, bakutana te na président Mobutu. Président Mobutu ayebi même pas bango. Lelo mokolo bakokenda na mokili ya molimo, bakosamba na Mobutu, bakosila ye makambo oyo grave, rien que po abwaka ngunda. E bato ebele balandaki bavie wana, bakulutu wana bazalaki kouta poto na ntango wana, mpo ye mpe banda kolata banzakosi ya ba 5000 $, ba Weston. Ye mpe bachéri balanda ye. Ntango bakomi poto, ezalaki lisolo mosusu, ezalaki masapo mosusu oyo bankoko bazalaki mayele mpe na bwanya balobaki: mboka okoma te, mapata ekweya. Esika atiaki motema akomela, babi na ye difo lekaka yo kokanisa kofanda awa te. Bokei kokuta bato mosusu na studio balalaka minei, mitano. Ingeta, ce sont de réalités, il faut qu'on se le dise, il faut qu'on se le dise. Bato wana bamemi toute une génération na erreur. Alors erreur moko grave, bilenge bakomi kuna, bakutani na baréalité. Basusu ngunda esimba te, refoulé. Basusu batelengana na hiver libanda, SDF. Bakei mpe kokuta bakulutu yango bayaki awa kotombola mapeka, kolakisake bango nde baza ba SDF. Ekomaka mpasi na ntango ya kokanisa. Toleki na génération wana, mondele azali koobserver. Mondele azali na politique mobimba ya Europe pour l'Afrique, politique mobimba ya Amérique pour l'Afrique. Oyo nuit et jour, baservice ya sécurité, CIA, akolandaka évolution ya baafricain. Ntango ezali kosalema ndenge wana, loposo pembe azali kosepela. Concert ya bayindo, azali kopesa laissez passer, autorisation. Ntango azali kokenda komona na concert boniboni bayindo bazali kobwaka misolo, concert wana fo mumbafu ezala, religion kitendi au rendez-vous. Mondele abingeta mosala nasalaka ya kolona inconscience na mitema ya bayindo ezwei esika. Mondele azali kobeta maboko. Bamusicien na biso, esika nini bakokenda kosenga, sale nini bakosenga kobete, mondele apima bango. Ezala na bajournée ya mosala, mondele azali kuna te. Ayebi ke bino na bino babolole ya bayindo nde bokokenda mindule na bino mokolo ya mosala. Distraction wana ezali profitable epai na ye. Ayebi ke mosala na ye, rôle ye ajouaka ekokisami, ezali kokokisama. Bayindo bokotikala mpamba, bayindo bokotikala kokanisa te kotonga na bamboka na bino, bokokufela molato kitendi oyo olobi nsima ya lobi ebungisi ntina na yango. Collection ezali kobakema mokolo na mokolo. Yango ezalaki motambo ya loposo pembe. Kasi lokola tolobaki, bazali na politike mobimba ya Europe pour l'Afrique, bazali kolandela. Basosoli génération ye bakimi molato ya lolendo, balingi lisusu te komitia na bilamba soko ya 15 000 euros soko nini. Et plus grave, bayindo yango bango bayebaka ke bayina balinga mindule. Bayindo wana baboyaki mindule. Bayebi ke bakanga bino na binzambi-nzambi, kokendaka bajeûne prière, bayindo wana boboyaki na bapasteur. Voilà esika bakomi kolandela bino. Lokola baagence ya batransfert d'argent ezalaka contrôlé par bango, bakomi kotala misolo boni bozali kobimisaka na sanza, na mbula oyo bozali kotinda epai na bino. Mpo na kosala nini? Mpo na kosala misala ya bomoi. Bokomi kosomba bazamba, bokomi kosala baétang, bokomi kosala babilanga, nyonso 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 ye bokomi kosala. Loposo pembe ayebi ke mokolo bokoyeba ntina ya mabele, ye akomi pamba. Mokolo bokoyeba ke bomengo nyonso ye ezali na mabele na bino, Nzambe to tata mokeli atiaki yango mpo ya bino, mokolo wana ye akomi eloko pamba. Mokolo wana ye akozala lisusu na eloko ya kosala te. Ntango alandeli bino, acomprendre ke génération oyo bakomi na makanisi ya koinvestir na bamboka na bango, il fallait accentuer badésordre politique oyo ekolongola bino posa ya kokenda bamboka mpe kotonga na bamboka. Voilà eloko esalemi. Ndakisa ezali kaka awa, mbula euti kosila awa le 19 décembre. Bato boni balingaki baya na République démocratique ya Congo oyo babangaki, balobi tokoya lisusu te, mboka ezali kopromettre te. Nengaki natinda mwa mituka kuna esala na badésordre kuna, bakoya kopanza mituka na ngai, na mbongo ya douane, na mbongo na kosomba. Antuka efanda nango. Ingeta wana esepelisi loposo pembe. Alingi bokontinue kozala bawumbu na ye. Yango tokoyebisa bino, ntango nyonso loposo pembe azali koyina mokonzi moko ya mboka moko songolo, bino bolinga ye. Lelo totangeli bino charte de l'impérialisme te. Tokoliki alobi to nsima alobi, tokotangela bino lisusu charte de l'impérialisme. Xénophobie lelo na Afrique du Sud, bazali koboma bandeko na bango bayindo, kozanga conscience. Loposo pembe akoloba te. Wana ye azali kozwa baimage, alakisaka bana na ye de génération en génération. Tokoyebisaka bino ke bato bazali bamakake. Botala lolenge bazali kokatana, botala lolenge bazali kobomana. Et de génération en génération, loposo pembe ayebaka akokontinue, akokoba komanipule moyindo. Etango bino bokei opposition, majorité, mais est ce que bokokamwa te? Opposition asalasala te, azalaka na salaire. Soko basukumi mboka mokolo ya banungunungu. Bango bakomi na ambassade, bokosituka esi babima. Biso peuple congolais tokotia moto, liwa elandi biso. Bango bazali libanda, bana na bango bazali te na mboka. Bolandaka ntango boki bakangaki ndeko, bakei kosambisa bandeko ye bakangaki, bana na bango bazali boni? Bana na bango bazali libanda. Desordre politique eze voulu, organisé na baimperialiste yonso wana mpo moyindo apusana te, moyindo azwa ntango ya kokokisa makanisi na te, ntango ya kokɔta na mokili ya développement te. Tozalaka kaka be na ebandeli. Oyo akoti, abomi yonso, abandeli na ebandeli, akopusa mosika te, baye babengani ye, babandi na ebandeli. Plus de 20 groupes armés na Goma bafandeli biso kozwa bomengo na biso. Nani akoloba? MONUSCO, mission indéterminée, ezanga délai. Soko ekomi na suka, etumba ezongi. Soko ekomi na suka, etumba ezongi. Nani akoloba? Etango biloko wana, biso bakongole bayindo tokomi kososola yango. Batindelaka biso bavaccin ya mabe, bayaka komeka mandoki na bango epai na biso. Batindelaka biso bilia ya mabe. Lokola ekomaki kolobama mingi, botala ndenge balalisi ya Felika lisusu pongi, bakumbi bato na distraction politique. Côte d'Ivoire aloba makambo ya politique, Gabon aloba makambo ya politique, Mali aloba makambo ya politique, Soudan aloba makambo ya politique, Burkina Faso aloba makambo, RDC aloba makambo, Congo Braza tokoti na bulu yeke. Conscience ye ekomaki koya na bayindo, etelengani, tozongi lisusu na kati ya nzungu ya baimperialiste. Souffrance toattribue na président Kabila, biso na République démocratique ya Congo, bongo na Braza, bongo na Mali, bongo na Burkina Faso. Balobaka Thomas Sankara nde aye na politike ya mabe, yango Burkina Faso ezali konyokwama. Ntango Blaise Compaoré aye, abakisi nini? Abakisi nini? Libye oyo ezalaki mboka ya ntina, bato bazali kotika Italie koya kosala na Libye, balobi Kadhafi dictateur. Etalaki Sarkozy na nini? Babomi ye. Lelo Libye ekomi eloko nini? Conscience ya moyindo na nzoto ya moyindo, ntina ya manaka na biso bayindo, bolamuka. Etando eza ngonga, bosupporte. Tokabwana na mokolo mwa lelo, tokokoba na bino sujet ye na poso ezali koya, mpo moyindo esika nyonso azwami fwa sosola motambo ye loposo pembe abomba na charte de l'impérialisme. Matondo mingi. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo oyo pasi ye.